Omoni, quand on veut être idole ya moto, il faut sama moto wana asalaka. Ozala lokwa ye, ozwi lokwa ye. Soki ozwi lokwa ye, ata sur 100, ata sur 100 te, ata na 89. Soki omibengi neti idole ya moto tel, ozwa lokwa ye te, o idole na ye te. Ndeti nga, moto apesanga goût nyonso théâtre, naloba yango to eza Ursile Peshanga. Natala film moko asala eyala. Soki France na idole na vie na nga, enge eza Sila Bisalo, parce que j'aime so azojouer barôle ajoue. Donc namona rôle moko te ya Esila ya rata, namona rôle moko te rata. Mais lokola naza na problème ya kokoma idole ya Sila, po déjà des mois bona joue oyo Sila, mpona bolokilanga makambo ti nakozwi Sila te. Voilà, salut na bayo nyonso bamesana kolanda Chalvi TV, chaîne yaka moko, chaîne yaka moko, bino mo boyebi. Donc balobi mosala ebele, mosala ebele, baloba moke, mosala ebele. Bino mo bomona en pleine action et bozala bino surpris te ntango bomona mwana 10 ans, angelu de la presse. Bolobaka mwa mingi, mwa mingi, mwa mingi, boloba bino trop te, boloba trop te, mosala nde mosala. Voilà, toza na temps mingi ya kolekisa te. Je salue chez la Vita babi, la patrona. Ntango ntanga nkombo na ye, esalanga bien makasi, esalanga bien makasi. Et je salue aussi Via Queen Mother, ma maman que j'aime beaucoup. Et ya yo yango wana, balandi nyonso bamesana kolanda Shelvi TV, napesi bino mbote. Bosabone massivement, bosabone massivement. Oyo basabona te, ntango bootala baémission na biso, bootala bagagi na biso, biloko na biso oyo esepelisaka bino, bosabone massivement vraiment. Na plateau na nga lelo, en fait, bozala bino surpris te, bomonaki déjà aza star moko nga abengaki star na lele trop, na lele ya dégâts. A mosusu ye ayebi nga te, me nga nayebi etongo. Donc nasurprendre ye na soirée ya lelo, parce que bino mo bomona nakangi ye na soirée. Nalingi okangi ye na journée te, parce que aza moto ya makambo ebele. Yango nakangi ye na soirée na ngai lelo. Mwa baquestion mwa moke kaka oyo bino mo bosengaki na questionne ye, et puis na oyo nga moko mpe nabongiselaki ye, et puis oyo ekoya kaka na plateau na nga oyo tobakisa likolo ya baquestion. Voilà, merci beaucoup. E balandi nyonso balandaka Chalvi TV, bozala, bokotikala kozala jamais déçus, bokozala toujours heureuse, heureux. Donc parce que tozala na po topesa bino makambo moko ya bien, baactualité moko ya bien, ya sika, ya kala te, ya 2018 topesa 2019, non, ya 2019, 2019 ya lelo, ya lelo, jamais elala. Voilà, napesi bino nyonso bolingaka mwana 10 ans babisous, bagros bisous, parce que nalingi bino mingi. Mwana 10 ans alingaka bino ya dégâts. Voilà, lipasa de moi, nayebi ke non, jamais nazangisa, malgré tu me manques, hein, Montréal me manque, mais choix eza te, eza te, choix eza te. Donc yango wana, okotanga na invité spécial na nga na plateau na nga. Nayebi ke non, bozeli ye ya trop, ya dégâts, bomoni ye, ye wana mopanzi na ngai. Bonsoir Marcia. Bonsoir mwana 10 ans. Voilà, nalingi obenganga mwana 10 ans mpo esalanga bien makasi. Boni yo? Oui, je vais très bien, merci. Et toi, vous allez bien? Ouais, ça va, ça va, ça va. Naza bien makasi, parce que nakangi yo. So nazwaki yo te, nango noka pasi makasi, parce que soirée nanga nalala bien te. Donc esengeka fo nazwa yo. Vraiment, ngai yo ti naza na. Bon, tobeta mwa kati, mwa ndinga ka ndenge ezala nde makango baloba, tobeta mwa kati mwa mingi. Voilà, question na ngai ya liboso, oui, eza vraiment question ya liboso te, parce que baquestion eya a mosusu mpe enge ezala mibale, mais toye nango na esika ya liboso. Betele biso mwa parcours ya art na yo, esala balandi. Ouais, parcours na nga, na banda na famille Fait de l'amour ya ponde na nga Duche Kapanga. Donc na banda kuna depuis 2013 jusqu'aujourd'hui, naza kaka kuna. Okenda na groupe mosusu te? Te, nga banda kaka kuna. Se kokufela kuna? Non, éternel eza kaka Kapanga ye moko. Motu moko te na kati ya famille Fait de l'amour aza éternel. Personne est éternel na Fait de l'amour, ka ye mona aza éternel. Voilà, merci beaucoup. Et sans plus tarder, tozokende moko nsima ya moko. Oza nzonzinga? Si, na nzonzinga. Nayokaki lisolo moko boye keno okomaka mpe bafilm. Oui, naokoma bafilm. Obandango kala to oyo koyekola yango kaka na kati ya groupe ya? Président Duch? Non, c'est là où j'ai appris tout. Na Fête de l'amour nde na banda mosala na nga, na banda koyeba tata kuna. Et puis idée ya kokoma film ya kaka kuna, nazwa idée wana pa chef na nga déjà longwa, na spesi ye mbote ebele, Ladi Romeo Matomunu, hein, Rasta Bram. Donc nazwa idée wana pa na ye, esaka mwaka mwaka fo bokomaka, bokomaka, bokomaka. Comme il est parti, nabi ke oui, na miso nde néglige yango, mais na nsima na comprendre ke ando ekopesa mo eza ya bien. E na wana mpe nazwi makanisi ya kokoma bafilm, mais malgré eza baidée na nga, tokoma yango mingi en collaboration na bato mosusu. Voilà, baoyo balingaka Maxia bayebi kala koma Maxia. Est ce que Maxia eza nkombo ya se to nkombo prénom na yo vraiment, ou comment? Ezaka Maxia, eza na poste no te, prénom te? Marcia eza nkombo na nga, bapesa nga mpe mama na biso Marcia. Papa apesa nga nkombo Saintiche, donc Cynthia. Esali ke mama, papa alingaka nkombo alingaki na Cynthia, mama alingaka mpe Marcia, mais na baidentité na nga nkombo papa nde ekotaki ya Cynthia, ekota Cynthia Mwaka. Donc Mwaka Beya Cynthia nde nkombo na nga. Ale na ye na cinéma na bi mama lokola apesanga nkombo moko mpe nkombo mpe ezalaki kitoko, mais babenganga yango te na famille. Nazwela na nkombo na nga Marcia, nabimisi Marcia, Marcia, nabomi Marcia, Marcia. Sikoyo je te dis, aujourd'hui même papa abenganga Marcia, atika na mimoko a gagné. Voilà, Héritier Nkanda iti garçon bio ya ye yango wana. Marcia, pourquoi opréféra osala théâtre? Eza passion na nga. Avant na banda kosala depuis na baklasse, na baquartier. Ya un moment na kotika, anatiki, navandi, ondire le monde oyo manque nga eza théâtre. E nazwi mpe occasion ya kokutana na bavini, ancien acteur ya Fête de l'amour akala longwa, napesi ye mbote. Amimenga na Fête de l'amour, amimenga lokola actrice te, amimenga lokola kaka naki otika ye na otika ye. Bayebisika nasala, nakoka na nga te, mais déjà nasalaki ya baécole na ya baquartier, eza différent na oyo ya oyo tosalaka sikoyo. Ya président mama ayebisi nga, apesi ya mayo mpe mbote, moto apesanga goût ya théâtre. Ayebisi nga sala, osala bien. Ayebisi nga nasala, nakoti kosala, bandi osala, namoniki ya donc mosala bando manque nga ezali théâtre, eza nde yango. Donc c'est vraiment mon travail, c'est inné, comme dit ma sœur ici Peshanga, c'est inné, nabotama nango, voilà quoi. Maxia, idole na yo ya théâtre, ntango ozongaki monde yango, obikeno eza monde na yo quoi, bazongaka, on ne sait jamais. Ntango ozongaki, ose sentir à l'aise na ndako na yo. Parce nani so apesi yo goût ya kosala yango makasi comme idole na yo, na bayaya, na bamama? En tout cas, mwana 10 ans, moni likambo fo lelo naexpliquer bato très bien. Likambo oyebisaka nga neti orgueil, or que je le suis pas. Problème eza nini? Omoni, quand on veut être idole ya motu, il faut sama motu wana asalaka. Ozala lokwa ye, ozwi lokwa ye. Soki ozwi lokwa ye, ata sur 100% te, ata na 89. Soki omibengi neti idole ya motu tel, ozwa lokwa ye te, o idole na ye te. Ndeti nga, moto apesanga goût nyonso ya théâtre, naloba yango to eza Ursile Peshanga. Natala film moko asala eyala, film wana ajoua tellement bien et puis esepelisanga, mais naza idole na ye te. Soki naza na idole na vie na nga, enge eza Sila Bisalo, parce que j'aime so azojouer barôle ajoue. Donc namona rôle moko te ya Sila ya rata, namona rôle moko te rata. Mais lokola naza na problème ya kokoma idole ya Sila, po déjà des mois bona jouer Sila, mpona bolokilanga makambo te, nakozwi Sila te. Mais donc sa façon de jouer, soso na otale, je bouge la tête comme ça. Donc soki ndenge eza ye idole na nga, mais lokola nakozwi Sila te, parce que naza na idole te. Mais nasepela na bango tout, nalingaka bango, bajoua bien bango tout, bayene na nga tout, Isi Peshanga, Sila Bisalo, Diane Makila, Meta Pinga, Mamulopwe, Sifa Lokwa. Donc batelema ebele, bakombo esila te, bafleur bangu baza ebele. Donc bango to bazwa bien, baya na ngana. Donc nasangisaka bango, nazwi Sila, nazwi Meta, nazwi Ursile, nazwi, nasangisa bango tu baya kati na nga, voilà. Merci beaucoup, merci. Boyoka bamotuna eza obeyanga. Baréponse eza ya ye. Lingala eza mwa mpasi, ya lingala ya facile te, lingala eza mpasi. Donc toza kokoba se kokoba. Toyebi keno le jumeau paradis et Frank et Franki, ça va. Yinda na best of the best, Leni Kinzonzi, nalingi bino ya trop. Akim Mako, Christian Mako et les jumeaux paradis, naleli bino ya trop. E baoyo yanga yango wana, voilà. Merci. Bagroupe eza ebele, bagroupe eza tellement ebele na monde oyo, donc ozwa idée te. Pourquoi préféra kaka na groupe ya Feu de l'amour? Nga préféra Feu de l'amour te, destin nde ponelanga Feu de l'amour, destin. Mpo nga na soki ezalaki na préférence na nga luka groupe nga moko, mais baya na nga koya mpe groupe ngo bayambanga makasi, bayambanga na bolingo. Saka na bamama Ememba Yiki ya Blandine Mafuta, bayambanga baya mode batsukelo mboto, bayambanga. Donc accueil mo chaleureuse. Baglodi Gayane, papa G ayambanga mpe, baserana bamave ilanga bazalaka, donc bayambanga. Donc pour moi ezalaki lokola destin nde eponela ngai groupe wana, mposo nga mona nga luka bagroupe mosusu, mais baya na nga koa e baye na nga wana mpe nalingi natikali yango, ezali destin. Donc voilà, je salue aussi chez la Vita. Je te salue, beaucoup de bisous à toi, ma grande sœur. Pourquoi pas dire merci à toi, Grâce Luzolo, mon petit frère garçon de Gourdi. Je te salue des gros bisous. Ngapi na boaki te, hein? Boaki mingi. On sait. Kaka, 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 voilà, ma chérie. Est-ce que osala pe film à CD? Si. Opesanga différence entre ya film ya CD na YouTube, parce que mikolo YouTube nde makambo. Parce que opesanga mwa différence yana ya CD na YouTube. Ngai na ye na théâtre de CD ebeba kala, hein? Kala, ebeba kala. Na ye na film ya suka nasala, film asala ya CD yanga wana mpe CD ebebi nango déjà. Ezalaki film ya honorable Alpha Boko, le producteur wana, napesi ye mbote, Alpha Bokolo biso na biso. Nasala film wana Ndoki ya vie na nga. Donc soki na bi différence ya CD na ya lelo, na vivra goût ya CD te, parce que les gens disent que CD ezalaki bacachet ya bien et tout, mais moi je dis sikoyo nga namona yango bien, parce que mabi monde etambola na internet. Donc nde tokota masolongo ya net, ça bien. Moi j'ai la possibilité osala chaîne na nga, na créer chaîne na nga, na sali mpe film yanga, nabengi mpo jouer, nabengi mpe Grâce à jouer, bibi Sherika jouer. Par rapport ya kala, il faut casting, il faut oyebana producteur wana, faut ozala motu mo oyebana osala kombo. Aujourd'hui osala kombo te, soli chaîne na chaîne no internet, bato bakotala yango, bakomona yango, okozwa mpe mbongo sans poto osala sikisa makasi. Mo différence yango bien, yango nga namoneli na bandenge wana. Voilà, hey, nga alingaka boye, nalingaka boye, puisque mowa ntango oyoka makambo oyo esalo bien. Cynthia Mwilu, mwana pota ntongo, baoyo ya ngai, baoyo ya ngai, nalela bino ya trop. Benita Kimvolo, mwana Swisse ya ntongo. Voilà, lelo naza na Marcia, lelo natike te moko ngai na ye. Ok, ma chérie, lelo par exemple mobala ye abala, oboya to ondima? Mamoni olobana mwana 10 ans oyebi bo, je sais pas, à part balesbiennes na baso bakota na bavie mosusu, mais goût ya mwasi nyonso ya vie ezalaka bala. Libala eza lo mwa malamu. Mwasi akopesa, mobala akopesa mwasi na ye, eza mariage. Mobala akotongo bandako, apesa banini, bamaison, bilo ebele, mais so abali yo te, atiki yo we. Donc so mobali aye abala nga, na obala, nobala makasi mpo nalingaka libala. Jodet Keila Wayikwa, motema bob ya Keila Wayikwa, yo oyebi idéologie, otekisinga mabe mwana 10 ans. Baseka, on ne sait jamais, baseka kaka, baseka kaka. Donc ondima non, vraiment otika na o, comment dirais-je, en fait te nakomana te yango eye alobi notika théâtre. Abike Martien, nalingi susu te, tika mosala oyo aswe na nga ya ndako na nga na bana na nga, osala te, osala. Donc si medi natika théâtre, c'est comme si ayebisi nga natika mosala, mpo eya mosala na nga théâtre. Donc c'est kopenganga mosala mosusu osala. Kasi oluki guerre. Non, so apesaki mosala, mosala osala, na otika na nga na se mosala, mosala osala, mais so mosala motu ete na otika te mpe mosala na nga. E soki mpe ke asepeli mingimingi te, amoni ke mwasi neki star akoka te. Tomona bastar babala, batika mpe basérie, bazali batika mpe basala bafilm, bazali. Amoni ke mwasi na ye akoki star, aboni viaki star mpona mwasi na ye, mpo ani te na otika na nga, nakomi nanga mama ndako, femme ménager, antiki na kistar. Kistar ya pasi e, kistar oyo. Donc il faut apesa na mosala. Non, bien, balongo yesu, bapesa nani eloko te oh. Est ce que oyebi kolobi kolinga libala makasi? Mais libala, faut olinga yango. Nalinga libala na nga, mais eza te ke nalobaki lokola nalingi libala na nga, il faut kaka nde mobala na nga tika na tiki. Non, c'est mon travail, c'est mon boulot. C'est ici que là où je mange, c'est ici naliaka ala mosala oyo. Ere naloba natika yango, tika yango mpo olingi obala ngai, mais obala ngai, opesanga mosala nini? Mama na nga bika na mosala, oyebisa nga ozwa so mama ya biso na ya nga na famille na nga. Alors so ozwa yango te, opesi nga na moka, namoni ke star yango nalinga, parce que mbala banga, en tout cas vérité, mamisa caméra, mibali ebebanga bastar. Awa tolingaka mobali alinga biso lokola bastar te, alinganga lokola mwa lokola Sinti, alinganga lokola Marcia te ya star. Non, tolinga mwasi lokola mwasi azali. Et puis mosala yango ntango akota tina bolingo liboso, malembe si mosala mosu emonana, tiki. So mpe ezalaki kaka na olingi ki star te, vanda ndako na ovanda na nga, novanda, voilà. Tozongi mwa moke nsima. Est ce que boyoki Maxime alobi bosola bien? Donc avant tokóma na mariage, tosoli na bien, tobeti na kati bien. So toyokani te, totiki. So toyokani, tosali wana ya cope na ye ya logique, ya cope na ye abikela wana. Donc c'est que chaque fin du mois, faut na futa ye. So olinga va na ndako ya bongo wana, nga nayebi te soki ntolo. Voilà, merci beaucoup. Maxia, obula un jour osala groupe, ocréer groupe na yo, olonge baprésident? Nzambe na ngai ye, ngai nasala groupe epanza na 3 jours. Na ndeni? Bokima te, ngai azala tellement makambo makasi, makambo makasi trop. Babengaka makambo mabe pa grâce, bo makambo mabe na makambo mabe te, makambo makasi, makasi na ngai. Na so nazwi baactrice eyoke bwasama mongo, nalingi basala te, toyokana te. Maka yo koya su te, yo koya su te te. Bref, nalingaka mpo osala groupe te, ezala baidée na nga te, ezala baidée na nga te. Mais film, oui. Film nakoma ntina ti nakoma film makasi déjà. Lelo avant na ye émission, nazokoma da film mona Grâce na ndako. Eza lokola tokoma da film ya liboso, tokati, tokoma mibale, tokoma semaine prochaine tokomi déjà film yango, tokomi na ba 4, 3e épisode déjà, tokosisa yango lobi po totuna semaine prochaine. Voilà, eza cope na yo, eza cope na yo, toza na choix te, toza na choix te. Donc tokende biso déjà na koshi te. E Merci, apesa biso baavantage na badésavantage ya théâtre. Baavantage okutana nango na badésavantage okutana nango, na badifficulté oyo okutana nango, na bangenge oyo baloba bongo oyo okutana nango, baavantage na badésavantage. Na bandi nano na badésavantage nakutana na théâtre. Théâtre, motu to aza facilité amanke yo fani te. Moi, ta fille, moi, le mabe. Eh! D'ailleurs, elle est même pas jolie, hein. Elle est même pas belle. Fille maboki, alingi mobali na nga, ata boye boye. Ça, les gens nous valorisent pas. Balingi kofinga biso trop, ba fille maboke. Eza moko ba désavantage, maman. Même mibali kutu ya des fois kutu tikana kutu famille na nga balinga bafille ya théâtre te, mais so alingi fille ya série to alingi fille ya na nini ya nigérienne nde balingi moto mosusu, mais biso bafille maboke, eza moko ba désavantage. Et puis eza na ba obstacle tokutana yango na mambo yango, eza koloba te, eza na baproblème elekaka mpe na kati ya mosango. Les avantages eza ke ere oza wana, tu as tes sœurs, tu as tes frères. Oyo kutu oyo oyeba te na vie na yo, oyo omona te, mais bakomaka bandeko no kasi bitima boye, bakotaka makambo na yo, baza na souci na yo. Quand les gens baba mabe na yo, bango baodéfendre yo. Et puis esala na populaire, tu passes, babengo mpe ke ta Marcia, Marcia, Marcia. Eza moko baavantage lokola mpe eza mosala na nga, nalela yango. Ce que je gagne aussi eza avantage na nga. Mais bolingo bato bapesaka envers biso, bato balingaka biso, oyo bayebi ke toza mosala bien wana, toza bango na théâtre te, eza avantage mpo na nga. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na biso na suka ya émission na biso. Merci na baoyo babandaki na biso, et puis baoyo bazali na biso na katikati, balembaki, bakendaki, et puis oyo babandi biso bande bandeli ntina suka. Merci vraiment, napesi bino ba merci ebele. Mwa eloko moko ya suka, mwa de maloba na Chelvi TV, na chaîne na biso oyo toyambi yo lelo. Je dis un grand merci à ma grande sœur que j'aime beaucoup, chez la Vita. Je veux que du bonheur na chaîne yango ke liboso mpo ani te batiango mpe na ne oyo parmi bachaîne oyo bakosélectionne bameilleure chaîne, basélectionne mpe chaîne oyo. Merci na yo mwana 10 ans, merci na réalisateur na biso, malgré il est en retard, mais merci quand même. Donc Nzambe alola, Nzambe na nga asala bino bolamu, bomona babienfait na ye. Voilà, baoyo balingaka Maxia e mwa bambote na bango, bagros bisous na bango, esala bango bien na part na yo, esala bango bien makasi na part na yo. Voilà. Bato balingaka nga te, napesi bino mbote. Ngai alingaka bino, bofinga nga pamba, nalekaka na nga bino, mais bofinga nga kaka, bofinga nga kaka, tali na nga te. Nalekaka bino makasi, bofinga nga, tali nga te, mais nga nalingaka bino. Napesi Karine Mokonzi la baronne, Karine Mokonzi la baronne, babi yo nde mama ni mama. Napesi bambote ebele. Napesi mbote na nga na président na nga Sama Boloto, babi ye mikolo na Marsa, tika mbote ebele. Napesi mbote na Viviane Diasonama Bondo, motema ya Serge Diasonama Bondo. Napesi mbote, babi benganga na 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures, 4 heures, nakorépondre yo. Medika Bamba Lukusa mpe en urgence, feni mwa yango nabengi yo, donc répondre ngai. Pourquoi pas mbote so na yo Jonasu Jonathan Ngana, l'homme en action, babi petit mais costaud, hein, Jonathan Ngana, film masike ezoya ti yo nde ya ngai, solola kwa bambote be na yo. Donc bambote na Renate Kaniki, motema meyan voama, napesi yo bambote na yo, na Rinel Landu bambote. Napesi mbote na mama Gode Ochiche, akendaka poto na ntongo, azongi na poko, azongi na ntongo. En tout cas mystique mama na. Et pourquoi pas aussi pesa mbote na nga na Erline Chikeva, ma copine Chikeva Son, mon ami. Donc yo nde napesi mbote na Bena Nestor, na Bigal Mausa, copine na nga tanga tanga, États-Unis ya yo. Napesi mbote na Res Sadila, mon États-Unis. Napesi mbote na nga so na Gelan Mbwas, États-Unis ya yo, Jiras Etiba yo, Thérèse ma belle, ma chérie ya mwa, mbote na yo. Mbote susu na mobali na biso libala, Toms Amez, dans le Canada ya yo. Napesi mbote na nga na fonde na nga Duche Kapanga, bambote ebele. Napesi mbote na nani susu? Bambote kopeleka ebele, Nzambe na ngai. Napesi Barezi Baza, mbote leke tu leke TV, mbote na yo Jobak Jonathan Bakele. Tokobunda ngo ntina suka likambo oyo, Nzambe na nga. Donc toya matanga, taka boza ya nga, boza ya nga ya kati mpenza. Mbote na famille na nga Fedela mobimba, mbote na fonde Duche Kapanga, mbote yo, mbote na ya na nga Sifa Loko, ya na nga Mamisa Chama, mbote na ya na ngai Diane Makila, ya na ngai Yosi Pesha, ya na ngai Sila Bisalu, ya na ngai Meta Pinga, ya na ngai Mamolopo Trésor, mbote na yo, mbote na Gano Papa Jegos Mayele, mbote na bino, nalingaka bino to mingi. En tout cas mpo matangi nkombo te, balimbisanga, ba tellement ebele na osala komona bango te. Napesi mbote na Juliette Keila Wayikwa, motema Bob Keila Wayikwa. Donc bango bafamille na ngai. Napesi mbote na bana na ngai tondaki, mbote na bino. Voilà, na country na libanga oyo ya 0044 probikala, donc ye nde chiffre ya makasi, code ya makasi. Napesi mbote Igor Mbasi, bambote no yango wana. Napesi mbote na ngai na dadi Ige Dinganga, napesi yo mpe mbote. Napesi Lotis Nkulu mbote oyo napesi bino bambote, nalingaka bino trop. Ige Dinganga le baron, napesi mbote mwana Panama. Bambote na yo yango oyo, babisous na nga na bato tuka, bami na nga tu ya WhatsApp, ya Facebook, bami na nga tu oyo bakanelanga, napesi bino mbote, merci. Merci beaucoup. Tokomi na suka ya émission na biso et chez La Vita. Merci de l'opportunité nyonso opesa mwana 10 ans et également via Queen Mother. Merci de l'opportunité nyonso bozopesa ngai. Nalingi bino ya to, bokozala jamais déçus, bozala jamais déçus. Et tokomi na faire émission na biso. Baoyo nyonso balingaka Angelu de la presse, baoyo nyonso balingaka mwana 10 ans, et napesi bino, nga mpe nalingi bino ya trop. Bao balingaka nga te, bafingaka nga na bacommentaire. Bacommentaire wana esalaka nga mwa bien, mwa baremarque esalaka bien. Numéro ya téléphone eza wana, obengi, opesi nga remarque na téléphone ke opublie yango, okoma yango na banini na commentaire wana, eza vraiment bien te. Mais nga lelo ya trop nalinga bino ya trop ya dégâts. E bocommenter, ntango bocommenter, bofinga, esalanga bien, emotive ngai. Ngai ata ofingi ngai, sifi otali, omateli nga vie. Voilà, merci vraiment, merci. Nalingi bino ya trop. Baoyo nyonso ya ngai, nazangisaka te Séoul, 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 Séoul. Bao nyonso aza na kati ya Séoul, nalingi bino ya trop. Bj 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 nde makambo. Nalingi bino ya trop, les amis de Via et les amis de Shelvi TV, voilà, chez La Vita, nalingi bino ya trop. Marius, nayebi ke baproblème ezali, mais babongisaka kaka, on sait jamais. 2020 omonanga na kati ya Lwanda, farafara, sanga nyonso oyo olingi, sanga nyonso olingi. Donc nalingi bino ya trop. Baoyo ya ngai, Héritier Nkanda Itele, nazangisaka ye te. Ntango naomona mopanzi ya, namoni Calista Julove, Calista mercredi ya yo, yango wana nalingi bino ya trop ya dégâts. Nayebi ke non. Mwana santa, mwana 10 ans, napesa vie ya Queen Mother bambote. Aza ndeko na moyombe, hein? Donc pour moi c'est une maman. Babi mikoto, batribalisme ya makasi, mondo kaka baluba moko boye, bakongo moko boye. Tozalaka mpe na art, tozalaka. Apesi bino mbote, mare na nga mpenza, vie ya Queen Mother, napesi mbote. Moyombe Koketi Sasa, moyombe, ozwi mbote na yo. Bayombe tu, bambote na bino. Ha, mama Afrika, mbote na yo, mbote na pasteur na nga Toussaint Koa. Merci. Merci beaucoup, merci beaucoup. E baoyo bazalaki na biso mpe basukisi na biso, nalingi bino ya trop, nalingi bino ya dégâts. Bocontinue bosabonner massivement na chaîne oyo. Eza na mpo edecevoir bino te, eza na mpo epesa bino banews moko ya bien oyo boza nango posa na ngonga oyo. Voilà, merci beaucoup. Nayebi ke chez La Vita alingi eloko wana te. Vita supporte ngai, babi mwana suka chaîne oyo. Ai, nazalaka mwana suka ya liboso te, ya katikati te, ya suka. Mwana 10 ans, Angelu de la presse, nalingi bino mingi. Boza tellement ebele, boza ebele, nazomona te na obanda wapi, na osukisa wapi. Mais merci beaucoup na bango nyonso balingaka ngai et puis bao balingaka ngai. Voilà, ya Titi, omanke ngai e Montréal. Nayebi kosala nga babie moko boye, mais otinde nga lipasa. Merci beaucoup, nalingi bino ya trop. Donc ya motema toujours pembeni.